Shalom PPDD, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, tika nzambalo la apambola bino bisika nyoso bokutami, nzambalo la asala bino bolambo. Temo to partager les lots kolobela, sois honnête devant Dieu, aussi devant les hommes, arrêtez d'être hypocrite. Yangouza temo to partager les lots. Jacques chapitre 3, na verset 1, totangi na kombo na Yesu, Bible zoe bisabiso boye. Mes frères, qu'il n'y ait pas parmi vous un grand nombre de personnes qui se mettent à enseigner, car vous savez que vous serez jugés plus sévèrement. Amen. Bible zoe bisabiso bandeko. Donc vous allez ebelete oya kowela tokomicha na koteya parce que beaucoup allez juger sévèrement. Donc ndeko oyo bengami pasteur, évangéliste, diacre, docteur, apôtre, ndeko na ngai oza lokola berger, oza lokola berger. Ba pate o bazolanda yo eza bandimi o nzamba pesi na maboko na yo o encadrer bango. Yo oza lokola berger. Berger simbaka bâton eza parole de Dieu. Oza lokola osimbi bâton na maboko na yo. Ton bâton osimbi eza lokola parole de Dieu. Yo mto koyeba ndenge nini okoyeba na ko encadrer ba brebis o nzambe apesi yo etant que berger. Yo ndo koyeba kotambwisa ba brebis o nzambe apesi yo. Soki obwaki bâton eza parole de Dieu, ba brebis bakozala disperser, ba brebis bakobunga nzela misusu bakoya na mabulu, ba misusu bakobunga nzela bakozala disperser. Bâton yango nde encadraka brebis pour a disperser te. Bâton eza parole de Dieu. Nangwana yo motei, soki obwaki parole de Dieu, yo motei, soki ozo tambola au contraire ya parole de Dieu, ozo tsavi ya ba brebis o nzamba pesi yo o encadrer na pasi. Ozo tsavi na bango na libunga parce que yo soko bungi nzela, ba brebis ba koyeba te que yo bungi nzela ba kolanda yo kaka parce que yo nde oza berger na bango, okomona soki oso bunga na yo nzela, ba brebis pe ba osani ba ko bunga nzela. Nangwana vraiment yo bengami motei. Ozo te ya bato linga pe osalaka yango soko te ya bato ke tika koyiba, tika kofinga, tika kotonga, koboma te, kolula te, kosala ekobo te, kosala mabe te, kosimba kisi te. Berger ozo te ya bato, yo pasteur ozo te ya bato, yo mosala nzambe ozo te ya bato. Maloba wana linga yo moko pe ozala exemplaire, yo moko pe okutana na oyo ozo te ya bato. Tango ozo te ya bato, tika koyiba, tika kofinga, tika koboma, tika kotonga. Yo moko mitala kati na yo. Est-ce que ozo te ya bato? Yo so tika yango. Est-ce que ozo te ya bato? Batika. Yo so tika yango. Donc soko tika yango te, mose na nzambe, éviter pe kote ya bato. Parce que Bible ezo bisa biso nde d'autres kotanga na Jacques 3 awa, basai na nzambe bakozala juger sévèrement. Donc nango ya tongo zo sala nzambe, tongo nzambe abengi osala kati nelanga na vraiment zwa musala nzambe au sérieux. Zwa musala nzambe vraiment lokola misala o eleki misala nyonso. Parce que nzambe alobi tokozala juger sévèrement. Soki nzambe abenga yo, luka otambola, ndenge nzambe azosenga yo otambola vraiment. Nzambe soka benga osela encadrer ba brebis o nzamba pesi o na maboko malamu, lakisa bango nzela malamu oyo moko osalaka malamu pesa pe na ba brebis na yo ezati osalaka makamba mabe oyebisa ba brebis na batambola na kobanga nzambe mais yo moko tambola no na kobanga nzambe te eza vraiment malamu mingi te. Makambo nyonso yo te ya kabatu avant banda kolongola na opoti na liso ya moninga na yo banda na kolongola na miso na yo moko lisumu yo monyo koka kotika te mabe yo monyo koka kotika te. Yo moko travailler yango dans la prière, travailler yango senga molimo santo asunga yo soko yiba kotika koyiba, soko tongaka obomaka olulaka osalaka ekobo molimo santo asunga yo otika yango. Ino nano tiki no koyiba te, otiki kotonga te, otiki ekobo te, otiki milangwa te, mais ozo leka liboso ya bato, ozo te ya bana nzambe, batika mabe, o yo moko nano tika te. Eza vraiment malamu mingi te.
avu banda kolongola poti na liso baninga banda na kolongola na liso na moko parce que basai na nzambe ba kozala juger sévèrement kolinga to za lokola pont kolinga te mukola suka yesu ayebisa oke na tika na koyeba yo te kolinga te na yango na vraiment yo obengami mosai na nzambe yo ozosala kati na elanga na nzambe luka vraiment otambola na kobanga nzambe osala vraiment o nzambe azosenga arrêtez d'être hypocrite kolinga te oseparaître devant bato ke yo nde oza mosantu na chair yo wana otelemi liboso bato yo wana otelemi oza koapparaître comme si oza mosantu osalaka lisumu te mais en cachette esika bato bamonaka yo te osalaka makambo esepelisa nzambe te osalaka makambo nzambe na lola ye moko epesaka ye na mawa ozoteya bato batika masumu oteya bato batika mabe mais yo moko conduise na yo eza malamu te liboso ya nzambe yo moko osalaka makambo esepelisaka nzambe te ozoteya bato batika yango. Arrêtez d'être hypocrite. Eloko yo salaka te koteya pe bato te batika yango banda ko travailler na mabe wana travailler lisumu wana travailler péché chéri wana o etika kayote travailler mo na prière bondela soko longi lisumu wana nde ekoya kopesa courage ya koleka liboso bana nzambe ya koya koyebisa bango moni lisumu oyo nga na salaka yango tala esika ememaka ngai nde bana nzambe bakoyeba pe na kotika te tala pasteur na biso ta mokambi na biso mabe moko asalaka boye mabe moko asalaka tala esika ememaka ye donc biso mpe tosala keba totika yango mpo ekoya komema biso mpe ndenge ememaka mokambi na biso nga nazali na pasteur na biso bande kote ya biso na Afrique pasteur na biso apesa témoignage na ye pasteur na biso tozalaka nde na Afrique apesa témoignage na ye alobi abandaki kosalela nzambe me azalaki likolo moko na kati likolo moko libanda moko azongi na mama nzambe moko apengwi na ye ayaki kosala kindumba ye kokutana mwa mwasi moko mwa mwasi wana azalaki na maladi abandani azalaka na ye ndumba na ville kobima na mwa mwasi wana apesa ye maladi azwa maladi wana ebeta plus de 2 ans esilaka te koma kobima batofina na sexe na ye ozolanda tango aye kotika tango aye babandi ko azwi traitement maladi wana ezosila kaka te maladi ezosila te eza punition nzambe apesaki ye parce que ande kosalela nzambe mazalaki likomona kati likomo libanda na mawa nzambe etiaki kozonga na sa makolo ya nzambe kosenga nzambe bolimbisi ndenge akoyaki asengi nzambe bolimbisi ase repentir amikitisi nzambe ayaki kolimbisa ye nde maladi wana eyaki kosila azwaki batraitement nyonso maladi wana esilaki te ntango areconnaitre kaka mabe na ye ki asalaki mabe asalaki esepelisa ye nzambe te azongaki na sa makolo ya nzambe nzambe alimbisaki epuis maladi wana esilaki akoma koleka so azoteya azangisaka te koteya biso yango bokeba ntanga nasalaka kindumba nepesanga soki so de piste nazwaka so de piste nakoma kobima tofina naumela na maladi wana nazwi traitement ya ndenge nyonso nazwi changement ezalaki te en tout cas bokeba na kindumba bana nzambe bazoyoka ye mpeza témoignage moko ya kitoko ye atika yango aye mpe kofortifie bato en tout cas botika parce que nalekaka na mabe mona ndo kosala tala eloko efutaka nga en tout cas bosala keba moni motei ndenge azalaka omoni berger ndenge azalaka azoteya bato likambo ye moko alekaka nango atika ayebi conséquence ya mabe aleka komi koteya bato eno yo osalaka nango kindumba oyibaka na yo obomaka na yo omelaka nango masanga me ozoleka liboso ozoteya bato botika koyiba botika masanga eza malamu mingi te yo nde oza berger banda na okobongisa conduite na yo en fait que babrebi nzambe apesi yo bazala perdi te banda na okobongisa etamboli na yo koseparaître te devant bato bamona yo ke oza mosantu osalaka lisumu te mais en cachette osalaka makambo moko ya grave oyo esepelisaka nzambe te kolinga te moko asuka nzambe awanga na yo kolinga te moko asuka ozala lokola pont yo oza na oka nzela olekisa bato baleka apres yo koti na yo te nzambe ayebi so okende atikala koyeba yo te kolinga te esalimela yo motei parce que bayebisi bilezo yebisa biso bateki bakozala juge sévèrement tokosambisama bato nyonso balekaka liboso ya koteya mpona koteya bato kozala vraiment juge sévèrement yango wana totambola na bokebi tomarche na biso na malamu totambola na bokebi enoko olobaka na bato ke ne touche pas mes wins ata ozosala na yo lisumu so bameki kaka koloba ne touche pas mes wins yo obengami we oyo nzambe atambolaka na masumu te oyo nzambe azalaka hypocrisie te oyo nzambe asalaka makambo esepelisaka nzambe parce que oza we oza na mafuta nzambe likolo na yo ntango nyonso otambola na ekobo na koyiba na kotonga me yo nosimbaka bible ozoleka liboso ya bato ozoseparaître comme si oza mosantu parce que we wana oyo obengaka ne touche pas mais we eza wapi
mafuta nzambe vraiment eza likolo na yo ndenge moko mikanisaka ke mafuta nzambe vraiment eza likolo na yo mafuta nzambe koza likolo moto asalaka masumu te wana ki we yango bobengaka ne touche pas mais ouais ne touche pas mais ouais ya wapi mabe oyo kokaka kotika te senga nzambe asunga yo otika travailler en una prière, travailler en una prière. Yo bengami berger, yo bengami diacre, yo bengami pasteur, apôtre, docteur. Les sumo yo kokakotika te travailler en dans la prière, travailler en dans la prière. Senga li sunga moli musanta sunga yo olonga li sumo. Na soko longi yango et après koleka ote ya ba brebi onzamba pesio botika li sumo. Et non yo zo te ya batu batika li sumo. Mais yo moko pratika kango. Yo moko noraka na nzambe te yo moko makambo zo pekisa basala yo moko salaka yango eza vraiment malamu mingi te eza kitoko te yango message na yaki to partager tokeba totambola kobanga nzambe tosenga lisunga molimo santu o tozote ya bato ezala pe o biso moko pe to salaka yango tonzo leka liboso bato te ya botika koyiba botika kofinga botika kotonga botika masumu eza mabe yo moko pe ozala muto oyo pe olonga oyo zote ya bato yo mopo otika masumu otika koyiba otika kotonga otika bamabe nde koleka ote ya bato eno wako kokosa bato leki liboso bato bamona o mosantu ya salaka lisumu te ye pena solaka na nzambe ye pena monaka nzambe mais na kuku osalaka makambo moko ya grave oyo esepelisaka nzambe te esika obibe lobi a yo tia a esika obibe lobi b yo pe lobaka b bibe lobi tolongola te tobakisa te côté a te pona ko sepelisa bato côté a te po bato babetelo maboko côté ya kitoko mais ozote o eza hors volonté nzambe okozala juger sévèrement soki bible lobi a yo te kaka a o bible lobi ko bakisa a te nesika ko bakisa b te nesika a bible lobi botika masumu yo lobi non là où le péché abonde la grâce de Dieu sera bonne donc sika masumu esale makabele ngolo nzambe pe umela kalikolo donc moto sa na masumu so ko encourager ba na nzambe na mabe o esika lisumu eumelaka mingi ngora nzambe pe ezaka mingi likolo ozotinda bana nzambe na mabe tosala vraiment attention tosala vraiment attention tosala attention to travailler mabe na biso na prière to travailler masumu na biso na prière to travailler ba défaut na biso na prière to travailler mabe tokoka kotika te na prière c'est alors que tokoleka liboso to tika kozala ba hypocrite parce que bible ba hypocrite ba omona nzambe te molimo santo sunga otika c'est alors que oyo zanango okoya kopesa pa bato parce que on donne ce qu'on a to pesa ka oyo zanango soko za ko pora na kati oko transmettre pe ba brebi na oka oya maboza oyo za kati na yo soko za na oya malamu oko transmettre pe ba brebi na oya malamu oyo za kati na yo to sala to vivre faut faire très attention to sala très attention to sala très attention ba sa na nzambe o nzamba bengi to sala kati na ngana vraiment to senga nzamba sunga to travailler ba mabe za kati na biso to travailler masumu za kati na biso to travailler ba défaut na biso to travailler ba faiblesse na biso na prière nyabi na lisunga molimo santu nzamba ko sunga biso to kolonga yango c'est alors que to ko bana ko fortifier ba na nzambe botika masumu botika ko ibanga na sala kya kindumba tale loko eske memanga na tsara na banda ko iba tale eske memanga na banda ko tonga kokota banda ka banga tale eske memanga to ko ba témoignage tant to ko tika ba masumu na eno to ko kosa ka bana na nzambe to ko kosa ka bana na nzambe to mi monisa ba santu mais dans cachette tout ça là makambo moko vraiment oyo esepelisa nzambe te donc message naki na moto partager na biso bana nzambe yango wana soki Jésus Christ de Nazareth azongi te soki apesi ce souffle de vie wana tokutani à la prochaine bye.